La prophétesse ya mboka na biso na kombo ya Mama Ciara Mboyo. To ya cité Bethel na pesi mes condoléances na bino. Apôtre Mbi akufi. Yambo papa akufa déjà ngai prophétesse Ciara Mboyo na mona kiango na prophétesse moko aza mwana Mobutu na moni apôtre Mbi alati bilamba ya pembe pe azongi jeune vraiment. Yo na papa boyebana ki déjà. Il y a un de nos frères a publié au que non papa yeba qui joue akufa. Est-ce que tant moto kufaka mutu na mutu selon misala na ye oya bandai ko sala pesa message na kati ya bana nyonso ya cité Bethel akufa. Message en ezaki ni révélation ezaki. Donc tozo bondela nzamba yaki kotalisa ngai lelo so mutu akufi mutu musolo beza poison babomi ye mais message o papa yaki kopesa nga avant ba annoncer lelo ki akufi alobay ke. Mais toujours remarqué le roman, c'est comme si l'église ACK ya mokunati siko basali moi publication là-bas monter, c'est comme si Bisinga dans 30 jours au Kufa. Azamwana motote po akosangai abongwa ni pete po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Bana kitoko koma mokondima atako babakola ki mafuta na musakolima lelo ya yobolingo bateli le Nazareth lipamboli oyo mona na katembeni mama kandelobi kolapye mapapu masope mafuta tokokesitana longo na nzambe oyo babenga na makomi voilà, nous sommes toujours besoin de la chaîne Les Nazariens TV et c'est votre humble serviteur Dadi Moukoya. Je dis un grand merci à Maman Tiffany pour la confiance au PC. Je dis un grand merci à l'équipe de Les Nazariens TV, Alain Sikozali, Bambote Bélé. Puis je dis un grand merci à Berger. Malgré les combat après émission, Sikozali, Bambote et Bélé. Et puis je dis un grand merci à Gili Diego depuis les États-Unis. Merci vraiment pour la soutien. Et puis je dis un grand merci na bienvenue bien wakapinga depuis bien nous jusqu'aux albums beauté belé les lots toujours émission na biso toujours juste quand on sait bino liwa ya apôtre Mbi au tu beaucoup fan les lots na 3h du matin à niveau ya Paris to éviter l'eau de mémé liwa ba bien azaki malade azaki empoisonné azaki na poison sida qui a voyagé à Paris mais là 3h du matin à Kati Motema Atiki biso vraiment église cité Bethel vraiment ils ont vraiment la mawa to baka biso ba chrétien nyonso basa vraiment na mawa ya rubungisa moko na bango apôtre Mbi na plateau oh je suis passé na moko ya prophétesse ya mboka na biso na kombo ya Mama Ciara Mboyo et une de trop souvent là papa ya liwa ya apôtre Mbi ayebi apôtre Mbi toyeba ayebi apôtre Mbi ndenge nini sango ya liwa ya apôtre Mbi sali Mama Ciara ndenge nini non Allez, Yambaloya taba pastel bakokata. Ok, donc à Roland. Contrôle le sac. Nazo katela nzambe le sac na sesiko.
tozokata losapo sikokuma nalingi nakatela nzambe losako awa aniva allez katela allez tozozonga tikela katela nazozonga s'il vous plaît tikatela yoka olingi libala olingi kopota olingi mosala mpona nini osinga na caméra oza nsima ya caméra fongo la caméra na présenter bino mama prophétesse Ciara Mboyo. Bonjour, maman prophétesse. Bonjour, papa journaliste Nzamba Pambola yo. Bonjour, pe na bandeko nyonso o bozwi temps ya kolanda biso na ngonga oyo. Ya mboto banda émission na biso to gumbi mitu na biso to kumisa lisusu Nzambe oyo ndimi kokutanisa biso na mokolo ya lelo. Éternel Dieu tout-puissant, de très de miséricordieux, kombo na yo sans olama, kombo na yo netolama. Tu es digne d'être élevé, tu es digne d'être acclamé Yahweh. Na recommander émission ya lelo entre tes mains saints. Maïnyon sotoko solo la awa tiketi molimo santu na yo a diriger biso pe ya kamba biso to bengani puissance nyonso o ezali ya yote ezala mosika na biso dans les noms puissants de Jésus-Christ de Nazareth tolobi amen amen pe na yo ndeko zolanda biso na ngonga oyo. Ok maman ba nous liboso ko lekana chaîne na biso les Nazariens TV na cadre émission na biso moi gentil Rosani par rapport à tout bazu chanson Rolanda. Ok, merci beaucoup. Nzamba Pambola mukolo chaîne, musala nzambe Nzamba Pambola. Nzamba Pambola pe bandeko bozana sima ya caméra, Nzamba Pambola pe biso nyonso na bandeko o bozwi temps ya kolanda biso na ngonga oyo Nzamba Pambola bino. Ok, merci maman, maman Ciara, maman prophétesse. Maman prophétesse, qui apporte un billet à Koufi. Oui. À Koufi, les luna 3h du matin. Koyo kasango ya kobungi samoko ya ba apôtre ya mboka na biso. Et salut onini tant que prophétesse. Ok, merci beaucoup. Non, apesi mes condoléances na famille Mobimba Mbiye. Nzamba Pambola bana nyonso o ya tiki protection na ye ezala likolo. Na bino nyonso pe lisusu na pesi mes condoléances na bana nyonso ya cité Bethel ya monde entier na pesi mes condoléances na bino Nzambe apambola bino ya mbo papa kufa déjà ngai prophétesse Ciara Mboyo na monaki yango na prophétesse moko aza mwana Mobutu ancien président na biso mama Semelito donc il pas monaki yango. Tant à Bengingai, tous ceux qui n'ont pas prière, même message au Yazwa qui n'a pareil, nous avons bataillé ici à Porte Mbi à Lingia qui est d'avant à Koufa. Message en Isaac, révélation Isaac. Donc, vous avez bon de l'ensemble avec qui côté Sangai, n'a moni à Porte Mbi à la Tibilamba et Pembe, pe à Zongi jeune vraiment, dengue auto bandai koye, basté betel et bandagi sika. Papa Zalaki a vraiment monté makaste, mais Azalaki moi, moni soki muta bandi. Ndenge a développé kokola ya mutu mais na vision wana Nzamba talisa kingai na moni papa azonga ki jeune pe ayaki kopesa message na kati ya bana nyonso ya cité Bethel basalela Nzambe oya la kisa bango et puis mes condoléances na famille Mobimba lisusu ya pasteur Moïse Mbiye Nzambe azala likolo na bango tant musu biso batamokile loso mutakufi mutu musolo beza poison babomiye mais message au papa yaki kopesa nga avant ba annoncer lelo ki akufi alobai ke mikolo na ye ekoki asaleli Nzambe na bosolo atambola ki na obanga Nzambe et donc lokola jour na ye mukonde to yaki na mokili to kobota mapeto kokufa mutu na mutu okende kosala selon misala o abandai kosala na mokili déjà na vision na mona ki alataki bilamba ya pembe pe azonga ki lisusu jeune et molimo na ye ki kopema na kimia ndenge to solola awa molimo nezo pema na kimia parce que asala ki Nzambe mikolo na ye kokaki yesi akola ki mikolo na ye kokaki ebi Nzamba ebisi yake ndeko pema na kimia donc biso lingomba nyonso ya cité Bethel o botikali
Nzambaza na bino to bonde la peka kapona ye bisika azali parce que molimo na ye ezopema na kimia. Mes condoléances na maman na biso pasteur Moïse Mbiye na bana nyonso ya apôtre Mbiye pe bana nyonso ya cité Bethel papa bisika azali molimo na ye ezopema na kimia. Ok, maman prophétesse obi qui a une vision papa ayaki abimela qui une vision ozaki yo na papa boyebana ki déjà bon aza tokoki kolobaza icône na biso o na makambo nzambe biso toza bakoko toza kubana ti mais toza bakoko o yebi ke eza ba apôtre net ba pasteur ba papa Charles lesi ya ute kotika biso na mona papa Charles lesi te nazwa libaku yo moni en Afrique te mais tant akufaki lokola bandaki kosalela nzambe et soki bato balanda témoignage na ngai muto atambolaki na kobanga nzambe akoki koya ko transmettre message na prophétesse ya Ramboyo ndenge pe na monaki apôtre Mbiye donc esika ebisaki mama ya Ramboyo ke molimo na ye ezopema na kimia ezani poison ndenge bato bazoloba asela kinzambe molimo na ye akei na ye kopema na kimia donc c'est un peu ça ils ont maladie ils ont kindengo manekoki papa biso nyonso ata yo soki olingo boma moto mutu moko te wa boma moto atikala libanga zate soki osali mutu mabe yeba pe ke justice nzambe esala likolo na yo aza papa esi akolaki donc molimo na ye loko biso tokoloba molimo na ye ezopema na kimia selon message oyo apesaki selon message le reste oyo etikali eza message pour na famille na okoloba ngo awa te mais na yebi ke na obenga pasteur Moïse Mbiye na osolola na ye mes condoléances lisusu na papa eza pasi ko mona papa oyo azui ko bokola biso banda bo mwana okoli esala ka pasi ata papa kufi na 99 ans ata kufi ndenga ki papa na biso lelo ki eiboye esala pasi mutu muso oyeba te na tango tolela mutu kufi totala esu te ka koli totala ndenge abokola ki ndenga azala ki eza pasi biso ta musu tokoloba to oyoka pasi obango ba oyoka te mais kati na Christ ngana azana esengo parce que molimo ya papa ezopema na kimi. Ok maman prophétesse kotala liwa ya papa kotala liwa ya apôtre Mbiye tukokufa sikoyo toko regarder ni message ni toko regarder ya papa donc message o toko ko garder ya papa ezaka ke tolanda nzela oyo papa azalaki nango parce que papa ake kopema na kimia biso pe ba o tozoya nzamba sunga biso apesa biso directive ndenga tambusaki ba papa to salela epe na kobanga ye to salela ne kobanga nzambe siko message no kopesa na Moïse Mbiye bon message na obi kopesa na pasteur Moïse Mbiye azala makasi na ebi ke nzambe ya ba orphelin azala na ye et otikali ne tonga munene otikali na église à munene o ezaka Cité Bethel testé Bethel eza partout toza basé belé bana Cité Bethel dans la minute oyo azalaki ye déjà azalaki papa parce que apôtre afandaki abando ko kalisute mais na bon na bonzoto boye ezalaki na makambo emsono so na pasteur Moïse abande pe opesa ba conseil que papa alors le lopa azate yo ndoko bi papa ozalaki déjà papa azalaki mazali déjà papa Cité Bethel et le lope lisusu atikali papa lisusu ya tant mutu azomona pasteur Moïse Mbiye directement moni apôtre Mbiye donc mes condoléances na yo papa nzamba pesa o makasi nzambe alendisa motema na yo kobanda tiki no papa tiki biso kiko kende kokunda ye protection na ye ezala likolo ya bana nyonso ya apôtre Mbiye. Ok, moi prophétesse juste moi par rapport ya liwa toujours ya apôtre Mbiye na mona ki bato bele ba publier na ba réseaux sociaux na bango mais il y a un de nos frères a publié au que non papa eba ki joue ku fa ça ki bango ko annoncer ki bango que non tant on a ça 73 ans né na kufa na olia ba kiti na ba mesa atanya ukondoko na mona yo na chayo na mwamba la minute on a 4 bena katikata saka fufu. Oui, alors est-ce que tu bonjour. Boni. Et le côté et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès tout ça on a eu galère na niveau 0. Tout ça là boy. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazo tshela bino mo mukio naza nango na agence moko boye Nazareta.
qui dit sérieux. Oh. Maman, comment on dit bon donc yo pesa au fouti mbongo pour partir à Poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifungami comme on Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Naka sansu mulongo kuna. Pour nous là susu. Kuna iza mambo mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à Poto biso tozo ke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makamba bongo na monte. Bat papa si mbongo kuna biloko ke récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango bandi. Maman. Dès qu'il a yebisi ngai mena ndimite. Na lingi na mona ki mona beso. Poli kamba boye. Na monte na ne salamate. Mama yebisa ngai. Ba pesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareth ezali boutique où ezali à distribution ya produits alimentaires. Ah! Na sali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources. Comme les boyés de bandeko on bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si on a un bon côté, nous devons na poto ko sunga yo a ozika biloko kolia. Eh maman Nazareth nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bon awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareth a été ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous en avez déjà vous en avez. On a 3 numéros pour Paris, vous en avez un numéro pour la Suisse, vous en avez un numéro pour la Suisse. Ah! Non, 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 non. Nazareth, nous allons la Congo Sili. Julia, nous allons la Kangisa qui a foufou. Eh, ya modé, yo bandika na foufou. Oui, pour la Nazareth, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez Silio. Ça qui dit sérieux. Bon, est-ce que ça arrive aussi, Moutaye, un jour à Koufapi, âge ou à Koufela? Bon, on a lundi en côté, puis on a mon en côté. Tokoloba netinga na olobali kambo na olobali kambo nga na moni na la publication bon atako la publication pour mes ate menga na moni ngote nga na yo oloba message o ya apôtre Mbiye papa na biso koyebisa bana ya etonga ya Cité Bethel ke papa tokoki kolela ye ko tokabwana ye tokomona na ye lisusu te. Mais bisika azali molimo na ye ezopema na kimia parce que eza pe na bato mususu oyo bande kosala nzambe bakufa mais bisika bazali bakenda komona pasi esengo na ngai ezali na mpona apôtre Mbiye parce que nzambe atalisaki ngai ke ye bisika kei azopema na kimia selon misala oyo ye bande kosala na mokili donc oyeba liwa ya mutu na okufa na 73 ans ou 90 ans ou 100 ans ou pas nzambe ka ande mutaye te lobi ekoki kosala pe mutaye ba jour okufa oui esala maana ngo mutu musu pa koko yeba ke don nzambe azanzamba ba surprise mutu musu ozala pe ke nzambe yebiso lobi erozana orobota mwana ta mususu mwana wana na simo miso tu mwana ngana mwana ba mbebele ozake mutu mususu nzambe yebiso lobi jour tel mutu buye salama biso na kati ya famille toyebi ndeko na nga moko anda obela ntango ndeko wana asali Kristo bando prier mpo na ye baye na ye to prier nzambe ayebisi ngai azongi ndeko wana azongi mais nzambe ayebisi nga dans 30 jours aokufa ntango tosali 3 semaines aye osala esu crise ntango bamemi na hôpital babengi ngai ke mutu oza na ndeko na hôpital boye na boye nakokai même pas koya nzambe déjà ça na mona déjà na vision que mais ça te que akufi po mutu abomi ete eza te que akufi po soki eloko moko esalami to ndoki moko abomi ya libota mutu te eza juste mikolo na ye bible elobi toyaki na mabele tokozonga na mabele tobotamaka mpe nsima kobotama tokokufa mutu soki otango tokufaka mutu na mutu selon misala na ye oyo abandaki kosala nde esiko soko bandai kosala malamu bandai kotambola na kobanga nzambe
okende kopema na kimia ti mokolo ya jugement na yo soki obandaki kotamba na kobanga nzambe te okende kopema na fer oke kozela selon misala oyo osalaki ti mokolo ya jugement na yo moto aza na droit ya koboma ami ya moto ezaka nzambe meme ndoki aza na pouvoir ya koboma ami te ami ya moto to mpe molimo ya moto nzambe ka nde moto abomaka yango mpo moto mosusu akoki kotambola na ye eke azalaki nene na kati na bonzambe ete babomi akufi ntango mosusu ndoki aza na pouvoir to marabout to magicien aza na droit na pouvoir ya koboma kaka nzoto ya moto kokabula yango na molimo me molimo ya moto moto aboma yango ezalaka nzambe selon misala moto abanda osala na mokili nde naye koloba paster apôtre mbiye atambole na obanga nzambe asalelaki nzambe nzambe mpe atalisaki basali na ye mosusu ke molimo na ye eke kopema na kimia au moment mpe oyo akufi nzambe mpe kotalisa basali na ye mpe mosusu ke molimo na ye epemi na kimia tokoloba te ke nde nzambe alakisi ngai apôtre mbiye azopema na kimia na elobi oyo nzambe atalisinga même avant baannonce ke lelo akufi déjà na banda komona ntango malali nzambe adefisanga alobi toopedre motu mwa monene mosala nzambe yango na yo oloba ke mama semeli to abengi ngai mama sera nazobuye kuta amonaki ni elongi apôtre mbiye toyebisi ye soki eza volonté ya nzambe ekokisa mais esengo na ngai ezali parce ke papa atambolai na kobanga nzambe ake kopema na kimia oyo eza esengo na ngai yango wana. Donc, c'est un peu ça, on encore répondre. C'est un peu ça. Ok, par rapport à l'apôtre Mbiye, de toujours là toujours, tout le monde te belé, commenter sur sa mort et puis, mais toujours remarquer le roman, c'est comme si l'église ACK Yamokunatisko, sali moi publication là monté, c'est comme si d'ailleurs les autres concernés monté. Non, papa, na évité, né dans notre loba. Na yebaka vraiment na sala o nzamba tindinga so nzamba tindinga lobi c'est rambo bon na yebité wana vraiment na yebité soki ba parce que même ngape na yebité ki apporte Mbiye akofi mais na banda mona na ba vision déjà na banda ko mona ba vision tant to komi na ba 3h du matin na yego benga mama sema yego benga nga na bisika za na pesi ombote abengi nga bi mama na moni batie na ba statique apporte Mbiye akofi ngana komisa nzambe parce que na buto lelo nde nzambe atalisa nga makambo wana ke bisika zali na moni papa alati elamba ya pembe alors tant na yoki ki akufi na komisa ka nzambe au moment na banozi atoko matongo na benga pasteur Moïse Mbiye na ebisa ye message o na moni na buto lelo mais na tongo na otan na la muki tellement lobi na prière kiti 2 heures du temps ti ba 2 heures nde na 6 prière na ba 3 heures na moni appel ya maman Semé ba 4h30 je crois et on la muka ba 7h 8h na yo zo téléphone na moni ba message na ya ko meninga nde ayo benga nga pe na mona ke ngona na statité na yo kota ba 10h nde na yo mona ba bi ya ngonga na kumisika nzambe na zo kité en prière vana ya siko na émission na kumisi nzambe na bi papa merci pour mosali la kisi ke molimo na yezo pema na kimia ebele pe ya batu basela ki yo me bakota ki banzela mosusu mais lokola yo la kisi ke molimo nezo pema na kimia tikete kombo na yo inetulama bonzambe na yo pe kumisa malisusu. Ok, vraiment, merci vraiment pour votre test toujours comme avant na souka ya mission na biso message ni européen ça ba na nzambe puis message ni européen na église cité beta ou bien européen ba chrétien on va toujours batambola toujours na bolimoté parce que biso ba chrétien to na bolimoté surtout na niveau na bino ba prophétesse ba pasteur ba apôtre boyo kanizate komona moko na biso ko kende déjà message ni ko ko yebisa bango par rapport ya tambola na ba. Ok, message est vraiment mingité. Les problèmes oyo na pesi na bandeli sous pour na lobaki yango mais tozon ga la question moko. Na pesi mes condoléances na famille na ye mobimba ya apôtre Mbiye. Na pesi bangombote na pesi maman mes condoléances na maman, mes condoléances na bana nyonso ya cité Bethel ya monde entier partout dans le monde bozwami. Mes condoléances na bino zamba pambola bino et message ngai na ina pesa bino o nzambe atalisi ngai que papa na biso molimo na ye ezopema na kimia. Ok, vraiment nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. C'était votre humble serviteur Daddy Mukwaya maman Lilo Basuko Zanini par rapport à Mamto Cholo Bela.
na comprendre vraiment te. Olobi liloba ya suka ekozani par rapport ya mamnyonso totu olobela parce que miso tokomi na suka. Oui, liloba ya suka eza kaka protection ya Nzambe ezala likolo bana cité Bethel nyonso. Parce que na minute oyo papa azati metoyebi ikon na biso akei mais pasteur Moïse Mbi aza Nzamba pesa ye makasi, Nzamba fortifié malgré za pasi. Eza facilité ko perdre papa na mokili boye. Azaka papa ya pasteur Moïse Mbi ete. Azape papa na biso nyonso. Azalaki na bane belé ou akambaki na mambo Nzambe. Ngai pomema na lobike epa na ngaza papa te. Maza koko. Donc voilà, kisi bana belé bato belé to bana ko landa oza mwana mke ofandi boy. Ofandi na sebo ba biso ofandi awa. Vanda ko to lia bozo landa papa ndenga zo te na écran. Donc Nzamba pesa famille mobimba pe liboto mobimba Nzambe apesa bango makasi. Ok, voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'était votre humble serviteur Dadi Mukwaya. J'étais toujours à vous remercier d'être branché sur votre chaîne Les Nazariens TV. Je dis un grand merci à Maman Tiffany pour notre fin spéciale. Je dis aussi un grand merci à Naïmoko Alain Ozana Régime. Et puis je dis un grand merci à Judith Yego, la femme de quelqu'un depuis les États-Unis. Merci vraiment pour notre soutien. On vous soutient. On se retrouve à la prochaine. Bye bye. Congo longola loboko na litama bangusa mai na miso tika bisenga ya kolula bikolo mosusu pesa Félix Antoine Tshisekedi maboko poto tonga mboka na biso Congo na nzela ya union sacrée na losambo tokolonga. Oh toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Ingénieur Edi Kabé à la main de l'Éternel, prions pour ce beau pays. Et pour le président Félix Saint-Chrétien. Nzambe na Isaac, Nzambe na Jacob, Ozali Nzamba Israël, lelo tokomo yembo Nzamba Congo, RDC Nokananga, lelo tokomo yembo Nzamba Congo. Peuple croyant docile et social. Naye bisayo makambo sali na bokonzi mboka nanga Congo. Selon Luc 1,52. Tu as renversé le puissant de leur trône, mais tu as élevé un homme au Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple. Salomon de notre temps. La sagesse mieux faut que le bruit des arbres. Peuple congolais, Koumanakana, les lots ont apposé, biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota na kat, pour mon pepa délige, comme mon bêta, libanda. Na kati ya arche de Noé, lion azalaka na peti ya kolia ntabate, po bolingo ekangaki ye lipungu. Bolingo ya mboka epesaka place na banguna te. Pasteur Ami Daniel, ça c'est la sagesse. Nzambe na Kimbang, le prophète de l'Éternel en Afrique. Nzambe na Bantoma, apôtre Léopold Moutou. Nzambe ya Barwa, la prophétesse Liliane Esther Tayo. Le roi de roi.
Yondo ozalaki na David, yondo ozalaki na Salomo, lelo tokoma monoka Jafati. RDC Bokanaka, lelo tokoma monoka Jafati. RDC Bokanaka. Mboka soki ekambami na bana mboka ya solo oyo balingi mboka, ekole ekomaka terre promise. Pasteur Koutino, Mameli Koutino, Accent Mongo Baba. Bolingo na yo na mboka ya Congo, lelo oimposé biso masuwa ya Noa. Bato balingi Congo, bakota na kati, pour mon pepa délige comme mon bêta. L'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Mwambi wa Nzambi, Alpha Lukau, Lomba Bwaji Tungaje. Maman Denise Nyakero Tshisekedi, Consissi pour papa. Acte 24 verset 3, Kodambo Kanangai. Yango nazo bondela yo, batela mokonza mboka nanga Félix Tshisekedi Tshilombo. Mwambi Jean Oscar Kiziamina Kibila. Kupeka tuyabe na Egypto, badika bayi baswani Kongo Afrika mukanana to. Mwambi wa Nzambi Marie-Josée Ifoka. Lelo Kongo ezwi mokonzi, oya lingi yo Nzambe balingi mboka nanga. Yesu Masia tokozongisela yo nini mpona bolingo na yo na mboka ya Kongo opesi biso ya malonga. Basali na yo bapakoli ye mafuta, ndengo pakolaki bakonzi mafuta, ndengo pakoli mpe mokonza mboka na ngai. 32 plus 18 epesi 50, nano asali 50 atandeli. Yesu na Congo, Congo ekobonga kaka. Mwambi Roland Dalo Mwelamani, Mwambi William Tindwa Kapanda, Mwelamani Jacques Kangudia, Congo eza Mwambi wa Nzambi Mwelamani. Este ya Congo eza eteni moko ya nzoto ya Congo. Basi na bino eza pasi ya Congo moko. Ekibela na biso nyonso na Congo eza kaka Yesu. Mwambi Jedeo Lumana, Mwambi Marcelo Tunasi Mwenamani, Mwambi François Moutombo, voici l'homme Mwenamani. Pona bokonzi Congo Afrika, Union Afrika yaka to célébrer. Okoki kozala na tendance na yo, kasi oyo eza likambo ya mabele. Célébrer. Mwambi Godempo, Mwambi Tambuluko, tu as un Mwambi Jean Bosco Kindomba, Israël Lamani, le pasteur Freddy Odiembo. Voici comment l'Éternel a tendu sa main dans mon pays, en nous donnant ses bons présidents Félix Tshisekedi. Le Congo doit changer parce que vous avez un beau pays. Et je vous fais le serment que d'ici la fin de mon mandat, vous allez voir un Congo nouveau. Aza mwana moto te po akosangai, abongwani pete po awangata. Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Banakitako koma mokondima, atako bapakolaki mafuta na mosakolima. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien, lipamboli oyo emonanaka tempeni mama kandelobi. Koleke mapapu, masopi mafuta, tokokisika na longo na Nzambe oyo babenga na makomi. Aza mwana moto te po akosangai, abongwani pete po awangata. Nzambe ya le Nazarien.